Coucou, bonjour, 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 mbote, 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 mbote mingi. Na bino surtout ba bolinga maman ile ani to biso ba mbote ba ebwe ma vie pourquoi wazima. Est-ce que vous allez bien, bandeko na nga? Boni ba santé, boza bien? Kimia ezali, voilà. Bino mama ile, ça va, tout va bien par la grâce de Dieu. Nzambe mawazo batela biso, kimia ezali. Boyebi ke lelo mercredi, toza toujours na kati ya wenze na biso ya Noisiel. Eh! Mama Odile. Oui, maman. Donc na mwa pilipili ya kokaba ya kobweta, eh, pembeni ya kisalaki ndeke, me kisalaki ndeke wana mfumba ya likambo ti. Suka mfupa mpe balamba ezali. Mame obakisi susu na safu. Suka 7,50. Eh, mama na ngai, waw waw waw. Ah, kitoko, eh? Ah, 10,50. Voilà. Ah, bomoni, eh, esalaki ndenge déjà tosi tokati yango kitoko na pilipili ya kobweta na mfumbwa. Mama obakisi na ntsafu yeyaya ebadi. Mama wanoka mpenza likambo ezali awa. Voilà, boya, boya, boya. Lelo mercredi, toza na kati ya wenze na biso ya Noisiel. Biloko na biso yango wana, tiye nyonso mpe ezali awa. Toza na posa mitungisa te, nyonso ezali toujours na wenze ya Noisiel chez mama Odile. Voilà. Matembele banque yeyo, ndunda elengi, ngai ngai mpe yango ezali awa. Matembele yango wana, ngai ngai ezali o mwa masango. Vandi na pokwa na bana, otokiseli bango nguba, otokiseli bango masango, ndenge ntango tobandaki kokola, ndenge bamama babandaki kosala mpe mpo na biso. Voilà, toujours na wenze na biso ya Noisiel. Voilà, nyonso ezali awa, eloko ezangi awa eza te, nyonso eza. Oyo nalingi fufu ya pembe, ata olingi komona mama Odile, komona ye. Bamosusu bautaki Londres, bakozonga te tellement baluli France. Balobi ya biso na Paris kaka we. Pilipili esi esili déjà, pilipili esi esili, pilipili esi esili déjà. Ntango bayo oluka yango, bakuta pilipili eza te. Voilà. Avec ça, c'est oyo combien? Combien? Macron, Tshisekedi, Tshisekedi 2, 2, 50. Bakombo papa fumba balamba mpe. Fumba mpe yango balamba. Papa célibataire, papa célibataire. Ah, papa te, mpo awa tobengaka fumbwa baso papa moya kolamba eza te. So mama akima, mpo mama mpe bakokima bapapa mingi, baya kosombaka fumbwa yango. Fumbwa ezali Lukombo. Oui, ça va. Ça va, bonjour Lukombo. Ça bien? Bon. Bien. Ah. Voilà. Non, non, non. Oh, balamba déjà ezali. Combien? Ça, il y a vérifie, c'est pour le monsieur. Tout ça là, c'est Tshisekedi. Ça, moi, ici, c'est 7,90. Et là, il y en a combien? Ça, combien ça, non? Mpona bateke, eh, toza na kwa nde. Bon, mais Tshisekedi, bateke wana président na bango nani? Fatshi Béton. Donc olinga olinga te, eza bongo. C'est notre président, hein? Ah. Pardon, madame, pardon. Ça, combien 6 pièces? 12 euros, 6 pièces. 12 euros, 3 euros, 15 euros. Mama sala ozonga Londres. Tobaye yo déjà. Tomoni, hein? Tolembi yo. Yo mo ozobi kosela kati bambolo bato babino bayele nini, oloba sikoyo nini? Takende kaka fa bango na Londres. Atiki mobali na ye kuna. Azonga, eh. Azonga mobali. Atika mobali mikolo ebele boye te. Loba no nanu. Toloba, toloba te. Voilà, mercredi yango oyo. Nyonso ezali awa. Toza na oyo tobenga épinard, épinard na biso yango oyo. Batelefone ekoma mpe basonere kokana kokana, omona ya moto mosusu ezosoni, ozokanisa eza ya yo. Oh non, basepinare ezali, ngai ngai ezali, matembele ezali, bitekuteku mpe ezali. Donc ozala biso ya noiselle nyonso eza awa. Nguba ya mai yango oyo osomi, nguba ya mai otokisi yango na masango, osaleli papa fumbwa yango. Bomoni fumbwa ya lelo, ya lelo, ya sika. Botala mfumbwa ya sika mpenza, ya sika, ya lelo, ya lelo, ya sika. Mfumbwa makemba yango wana. Olingi osala lituma, osomi makemba oyo ya mobesu, osomi na mbala oyo, osangisi, ale osali lituma na yo. Voilà, biso wana na wenze na biso ya Noisiel. Mama boni? Voilà, soki mpo ye awa okoprofite, osomba no mpe biloko na yo mosusu. Biloko mpe eza nango awa, koprofite sombi na yo. Bapoisson mpe eza, bapoisson frais, bapoisson mpe eza ya frais, frais, frais. Bapoisson frais mpe eza. Voilà, toujours na wenze ya Noisiel. Wenze eza monene ti. Te, kuna banini mosusu. Kende kaka, tolembi yo e. Bokende kaka, biso tosoboyi yo awa. Papa azozela yo. Yo moni malili oyo te, mpo bino epai na bino, na mboka na bino, mwana ata mwasi na 70 baofiance ye. Kende mama, pardon. Mama Odile, olobi nini? Ah, nalobi ndenge ezali. Loba mwa likambo. Mama Litube ezotambola, esimba. Bon, lelo tolamba efumbwa, mais dommage, tala nyonso esili. Fumbo esili, eh? Ah oui, fumbo esili. Na bon oui. Fumbo esili. Fumbo besingombe esili. Fumbo esili. Next please, next please. Ah, en carte. Next. La carte. Fumbo esili. Esili, soso mpe esili. Bon, tobandi baokalinga. Mais bakalinga biloko mosusu. Biloko nyonso esili, baokalinga. Kwanga namoni eza ya gogo. Kwanga gogo, kwanga gogo, Londres mpe ya gogo te. Wana free, wana commande te, wana nde nyonso sesesete ya fumu esili. Balamba ko, lamba mfumbo ko, pilipili yango te, sala soso mama. Bongo makayabu? Makayabu nyonso esili, nyonso esili. Biloko esili avant, mama Odi, esili avant. Ah ok, voilà. Ngai mama, ngai. Voilà, donc lelo toza mercredi. So boza na besoin so ya baarrivage ebele ebele, boya vendredi, parce que vendredi tokoza na baarrivage ebele. Vendredi toza na baarrivage ebele. Voilà, bagros bisous, que Dieu vous bénisse. Tangawusi mpe ezali, tangawusi ya Poto na tangawusi ya Kinshasa. Oyo ya mike mike ya biso ya Congo, oyo ya minene minene ya Poto ekola mai mai lokola bana baluba. Oyo ekauka nango lokola oyo baondele, ekauka kaka. Yo moto olobi nga te. Tala awa, assume, tala awa te. Mama, loba yo mo moto assume, loba ntango baba oyoka yo. Ngai alobi, ngai alobi boye: tangawusi oyo ekola mai mai lokola bana baluba. Nalobi ke tangawusi oyo ekauka, nalobi eloko te. Yo olobi eza nini? Bayaka. Emma, ah, quoi, maman? Avant de fumer. Payer quoi? Moi-même, je travaille ici. Comment je vais payer? Non? Moi-même, je travaille là. Non, tu dois payer. Quoi? Payer quoi? Et grande sœur. Ah, ça va mon père. J'ai dit qu'elle doit payer, elle dit qu'elle paye quoi? Non, c'est à toi de payer. Ah, c'est à toi de payer? C'est moi je paye. C'est à toi de payer, paye mon frère. Comment tu sais que si c'est moi je paye, pas de problème. Paye mon frère. Wapi na sachet nga natya na mfumbwa ela bamfumbwa na malili oyo eh fumbwa kitoko eh boya mbangu ko fumbwa ya balambe esila ya mobesu yango ya mobesu mpe esila kaka lelo tokanga noki eh lelo tokanga noki eh mpo na mopepe oui oui mopepe ebanda kala te voilà merci beaucoup na bandeko na biso nyonso wenze na biso ya noisiel yango oyo voilà biso ya noisiel yango oyo vendredi boya parce que tokozala na barivage biloko ekoya vendredi biloko ekota vendredi. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki tata Nzambe kalusaku muna. Nzambe anubenisi bana betu bonsu bokamata ba bisous na bino. Bye bye.